Bonjour, bonjour. C'est Mère Fashion de Nantes. Bonjour. Bonjour. Namoni ba commentaire ya ba te bele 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 wana. Ba commentaire ezanga kate, bato balobaka mabepe bazanga kate, bato pe balobaka malamu bazanga kate. Mais finalement, toza bien te, hein. Biso bato moki, toza bien te. Yango esalaka bino nini il faut beau critiquer kabato. Esalaka bino nini il faut beau finga kabato. Ce que tali vidéo et c'est pédicioté. Olekina yo sans au commenter makambo mabe. Ce que c'est pédicio. Otie j'aime ou otie té. Tango bato basalaka ba délire na bato basalaka ba théâtre. Ba oblige kabato té basala. Bata la ba vidéo. Ceux qui ont pogné la vidéo à Moutouana, ça veut dire qu'ils ont intéressé. Yo. Mais bino moussa na bino ka critiqué. Vous avez toujours na likambaro loba. Vous avez toujours na likambaro finga. Et ça a bien été. Hein? Ce que lingi moutouté, en tout cas, à sa les vidéos na eko tala même pas. Kaka. Kofinga. Yango na lina tu na bino na tongwa lelo na midi ya lelo. Na ebite ba air mususu. Na bamboka mususu. Yango na lingina ye ba Karine Mokondi asala bino nini. Question wa ntutato tu na kamebo pesa ka eyanote. Karine Mokondi asala bino nini. Otika ye asala vina ye tranquille. Bino boyana poto. Bino batu boyana poto. Bosala bambula ou bazane. Ou ba milan. Karine Mokondi a eko frappele bino ba porte yanda kuna. Bino te po asenga bino biloko ou asenga bino bambongo ou asenga bino bilamba. Eza nini boye. Eza nini. Karine Mokondi a sala bino nini. Bon, si ko nazo eklesio bino kakabo tala. Mikolo Karine Mokondi azo sala ba live te, azo sala pe ba video te. Bon, moni ndenge, YouTube e komi sec. YouTube e komi sec. Bon, zui mwa chance paske, Arafat akufi. Sino YouTube lingela la supongi. Ifo bo sala ka likambo, bo tchaka kumbo a Karine. Mais bondi maye parce que ya za leader ya YouTube bondi maye vraiment bozala ba orgueilleux tena ba orgueilleuse te bondi maye ke ye vraiment mutaningi sa YouTube exemple na pesa ki bino mukloana ke na lobaki grâce mbizi a ki na salon a ko sala ba suki na ye. Oli ati a titre na yeye moko grâce mbis ake na salon de coiffure ya atie bokota naza makamba oloba na bino grâce mbis akutani na Karine Mokondi na salon de coiffure siko bota la video ana est-ce que bomona ki akutani na Karine Mokondi na salon de coiffure mais non. Donc, grâce mbisa sala ki titre wana soka atia ki titre wana te, video na ye linge tala mate. Yango wana. Epi na zolo bela bino lisusu. Botika na ba kritik. Bino bomona ka Karine za impoli, mutafinga ka. Botala ka ba video misusu na bamboka misusu. Boye bi lolo bote. Bolobi ke Karine za impoli. Bino bosi botala ba video a lolo bote. So ki boye bi lolo bote te bo tape na YouTube lolo bote. Bo mwona ndenge a sabu laka. Alobaka tu ya betisi tu. Alakisa mem bato ndenge ba oba ebo sala makamba ya papa na mama te alakisa ka mem bato. Apesa ka mem kour nango. Mesiko bo reprocha ka Karine na par rapport a kwa.
Karine aza YouTubeuse, soki boye bakangote. Karine aza YouTubeuse, asala ba buzz. Mais Karine aza diable te. Karine aza satan te. Bino boye bika koloba, Karine aza asimba bakisi. Bino bokenda ki ngangana Karine, po boye bake Karine asimba bakisi. Bino moko wana to obo finga a Karine. Est-ce que Karine aye biba vina bino? Karine aye biba vina bino te. Quand est-ce que beaucoup comprennent ma kambouango? Parce que moutou o a sali vidéo, à chaque fois il faut beau finga. À chaque fois il faut beau zana quelque chose à koloba. Bandeko, famille. Toza banamboka. Karine aza ivoirien te. Aza ivoirienne te. Aza camerounaise te. Aza camerounais te. Mais pour nani bolinga boye. Bo préféra bo tala ba tu misusu. Yambo kanabino te boku misa moutou ambo kanabino. Wanez la nini jalousie. Nazua. Bolinga ndeko na yo yambo kamote abonga. Ndeko no yambo kamote il faut pas li kayo. Mais pour nani toza boye. Même si yu moutasali vidéo azo pe sa conseil, il faut bo finga. Mais pour nani toza boye pour nani franchement. Eza bien te, hein? Eza bien te. Moussousou alobi boye. Asa komi moukolo. A cause wa quelle nationalité. Bino boye bi ba loi ya Belgique na boye bi ba loi ya Belgique ndenge le kakapobolo bake akomi mukolo akozwa mukandate age leki asale ki si 25 ans na ba age wana bo pesa kaye bino batu bobota kiye age ya mutu ya mwana mutuka mama o ya boti ye mutayebi age ya mwana na ye na nzambe muto atinda ki mwana wana ali mwa ya mwa si wana franchement loi ya belge na loi ya france ezandenge mon côté na expliquer bino loi ya belge na loi ya france ezandenge mon côté ponani boza toujours na likambo ya ko bambela bato tout le temps boza toujours balokuta na bino eleki même bible et le qui même ba page à Bible le kuta obo bambela kabato makambo wana et le qui même ba page à Bible eza bien te hein loi ya France na loi Belgique eza ndenge mon côté awe pa na biso na France so zo bota bani bele mbongo ezo mata mais na Belgique tango bana bazamike mbongo ezala kamuke na ba location famille bana bazoko la location ezo mata. Bino pona nika kolo bebele boyeko. Boza na makambo olo bateka toujours ko kritike, toujours ko balusa makambo. Karine aza mutu loko la bino. Boza la pena mwa respe na Karine. To lo bite ke bo respete ya 100%, men bo pesa re kamem ndambo a respe. Paske ye mutazo pesa misala na Congo. Bozo kompwa nango kate. Karine aza YouTubeuse. Asala ba base. Mais aza sa tante. Nazo explique bino encore. Kako loba. Bolobi o mbalasi masoko tangi su komba ken pian. Bakomona nini. Ken pia na pa aza satante, ken pia na pa aza youtuber. Asala rape ba bez na ye. E ate so ba tangi komba ken pia na ba fingi. Eske bo moni ba fingi ken pia na? A ba kongole. A biso ba kongole to zamo te mandoki. Franchement, to tika. Bo landaka, moutu tanga lobi makambo. Apre bo analize ango. Il faut pas kabolo ba dès que kaboyo ki bo sauter lokola bambinzo na nzete eza bien te
carré dans la famille, à chaque fois, je répète le rabino, carré dans la famille, à bout de la tête. Bino ka bat mou na ka pas, paske a ki para bino te. Karina ki para bino ata mou kete. A ki para bino ata mou kete. Paske so a bandayi ko ki para bino, ma finga wana bo finga ka ye, chak jour, matin, midi, soa. Me Karina sa koufa. Me bo souetaka tout an liwa na ye. Bino bo souetaka ba, liwa bato. Po na nini. Hein? Ce so que ba souhaiter ba liwana bino bino boko sepe la. Eza bientôt. Bon, eza y ka mwa conseil. À bientôt.